La maman des Abakouk. Ouais, tu vas bien? Oh, super bien, mais il fait très froid. Félicitations baninga no mozwa eza te. Preuve ani auti oteka 5 plus de 70 000 cas na streaming oyo du jamais vu depuis maboke ezala maboke. Oyo Belver osala te wana, fo toloba vérité. Ursila osalaka yango te. Ah bon? Pape Lomba kosalaka yango te. World aleki presque bato nyonso ya maboke na célébrité. Tala eloko malamu tia na internet. Soki okei na bacommentaire, okutaka bacommentaire bayebi yo te. Félicitation baninga no mozwa eza te. Makalunga ese boya mayele, Makalunga ese boya mayele, ozo raisonner mais eza bassesse. Yango bokufi pauvre, ebele bakomeli bakokufa pauvre parce que makanisi eza te. Ese Makalunga alekisila yango, ese Makalunga alekisila yango. Alors yango nabiki bakongole baza na raisonnement bête. Okei na bacommentaire, okutaka bacommentaire bayebi yo te. Félicitation baninga no mozwa eza te. Jusque là, mpo motu mpe akokani na yo te, olakisa mpe kaka bozalaka mpe niveau moko te. Ya eza ntiaka te, plus de 70 000 na espace ya 24 heures. Bato ya stream wana bafélicité Sila, bomona ye nde bapostaki te. Oui, oui. Ezala te mpo ekole ekoki kosala motu asurvivre, ase débrouiller, mais ekomisi ye riche te. Moni baniveau bamama Kalunga bakomeli, soki bapusi su sagesse na mosika, bakóma bagrand, bakóma misika. Batika daya na bashekoko wana, asali kombo elongi ekeye etekami. Oyebi combien de personnes balala na shekoko? Sikoyo so Makalunga akoti na shekoko na streaming, Akota combien? Eza likambo ya intelligence. Bongo teke esila otape ka fort. Malgré bayaka koattaquer, malgré bayaka kocombattre ye, aoleka kaka bango ti na bato ebele mpe batake ngai. Bokoko répondre Karine te. Karine soki asimbi Sila, c'est parce que alingi asepesa motema Bellevie, vu que Bellevie akabelaki mbongo. Mais baproblème moko euti koye eyinda na internet, ayaki na choix te. Abenganga Karine, kotelanga na zongisa mpe na yo se. Mais yo na ndenge yoka motu nanga, est ce que likambo mosu eyi ngai, faut yo obenganga te? Est ce que Karine aza pouvoir akosala rando ya maboke koleka ngai nde nasalaka rando? Mpo Karine aza barando nasalaka, asalaka barando nde bamisi ekendaka kitoko. World ayebi nde amemaka bango mpo akola na monde ya musique. Biso sikoyo tofai na maboke, toyebi rando ya maboke ndenge ezali, toyebi ba quatre coin nyonso ya maboke ndenge eza. Ese ntango wana ya kobouge bato ya maboke, Karine wana akokoka koya kosala rando wana ezwa na turbulence wana. Abengai, atindeli quelque chose mokolo anniversaire, oyokaki. Donc c'est à dire ezaki asombi déjà motema Karine. Est ce que Karine aza posila koza mpe mwa mayele? Toza na communauté bazoba ebele. Donc soki Karine aye kofinga Sila, yanga nini nasimba Karine oyo bozobanga Karine? Mpe namonaki Congolais aza zoba moko comme pas possible. Donc soki kaka eza bongo, nakoya koattaquer belle naataya na spécial live na kosala lelo na pokwa oyo, nakoattaquer uniquement Bellevie parce que azoconvaincre bato, azofuta bato bongo baya kofinga Sila. C'est clair et net. Voilà, bienvenue mesdames et messieurs. Merci pour votre fidélité sans cesse renouvelée sur votre mère chaîne Nouchka Télévision. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, commentez et surtout vos suggestions, vos remarques sera toujours le bienvenu chez votre humble serviteur, le Bingazor de la presse, Clark Kindu Basouabi. Merci pour vos appels, pour vos encouragements. Ça nous fait énormément plaisir. Ça montre que tout ça, ça bien peu tout ça suivi et manière pour soutenir biso na lobango ezala moko mpe ezala simple, ezaka kos'abonner, kotala biso du début jusqu'à la fin, kosavourer biso, koconsommer biso sans modération et osala biso vraiment bien. Mes salutations à la grande famille de Nouchka Télévision et nabosani te madame Allégresse Mukendi, la grande dame, bambote no place ozali. Afima Mwengi, ma mère depuis la France, bambote na yo. Marie Lomami 5 étoiles, quatre fois mère, bambote no. Et nabosani te Mami Longo, ma mère adoptive, bambote no. Na bato nyonso balingaka Lembingazo, en tout cas nga mpe nalingaka bino. Bos'abonner massivement, bosupporter biso, en tout cas boconsommer biso et kozala vraiment bien. Mesdames et messieurs, comme vous savez, l'actualité nous oblige. Tozala toujours wana derrière baactualité pour koyela bino biloko ya bien na kati oyo bozwami, biloko ya bien, baactualité ya bien esika oyo ezwami bino. En tout cas lelo na plateau na ngai nazanga moko te. Toza bongo na mbila, toza na mboka de la presse oyo tokosola na ye, papa basortie médiatique, papa makambo nyonso ezoleka. Awa na internet, en tout cas, kozala na mesure ya korépondre biso, parce que koyamba ezalaka vraiment toujours plaisir, ezalaka toujours bien, mpe arépondaka toujours présent na invitation na biso, esalaka biso vraiment bien. Et Montréal Jack Kanangila, so oza déjà même langage nanga, ofungolaka biso, toyamba invité na biso mokolo ya lelo, la star Mora de la Presse. Bonjour et bienvenue. Bonjour, bonsoir na baabonnés nyonso ya Nouchka Télévision. Merci na patronne na bino, na patron na bino pour avoir mwasi mobali. Merci. Bambote na place ba ezwami bango depuis Londres. Merci na bato nyonso bolanda biso de partout dans le monde entier. En tout cas, famille ba bakufi nyonso, napesi bino mbote. Sans oublier Mama Zozo na Inde. Donc bambote na place ezwami yo. Merci à toi, Edith Muzuri, la patronne depuis aux États-Unis, ainsi que à Maman Étoile Forte, Mika depuis Paris, je te salue, bambote na bino nyonso. Voilà, bambote na bino nyonso. Mura de la Presse oyo bolingaka yo, toza na ye Mura. Tozokende déjà vers la fin de l'année, kala mingi te, dans quelques jours a tozokende na fin de l'année. Betela biso nano bilan ya Mura, eleki ndeni? Ezalaki positif to ezalaki négatif? Bon, bilan ya ngai personnellement, ndenge balobaka ke ya le haut, ya le bas aussi. Donc, mais na une année oyo, moi, négativité mpe ezalaki et puis positivité mpe ezalaki. En fait, na début ya année, nazalaki na mwa difficulté moko ya mama na ndo osala, esimbaki te. Et après, na katikati, Nzambe asalaki makambo mpe efungwami nango ebele ebele ebele, ti tokomi lelo, tokende vers la fin, nyonso ezomarche nango bien en tout cas. Voilà, voilà, nyonso ezomarche nango bien en tout cas, c'est ça oyo ezalaka important, yango wana. Mais Mura de la Presse, durant 2024, parce que tokokende biso vers la fin, eloko nini oyo Mura asalaki, acte moko pozaki te, eloko moko bosalaki boye oyo esepesaki yo, na surtout na carrière na yo, oyo esepesaki, osalaki eloko moko esepesaki yo te, eloko nasalaki yango mpenza bien, to service moko orandaki, osalaki yango bien? Yanga mo personnel to nasaleli motu? Bon, en général, côté ka mosala. En fait, naza fier ya kozala produit ya Héritier. Nasalelaki ye promotion ya album, nasaleli ye promotion ya concert nakende obeta na Paris, na la scène musicale. Et puis concert wana esimbi grâce ya biso bato tolobelaki ye, po tozali nazalaki kaka nga moko te en fait, mais na mwa deux ou trois apport na nga na apportaki, esali ke réussite ezala. Donc naza fier nango, voilà. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Mauvais souvenir en 2024? Te, en tout cas 2024 naza na mauvais souvenir nango te. Nyonso Nzambe azalaki kaka na ngambu na nga, nalongaki na babitumba nyonso ekomelaki nga, nazalaki toujours kaka tête likolo. Naza mpenza na mauvais souvenir nango te. Taka nakota prison jour moko, nazala mauvais souvenir makambo boye ndeni bazala mauvais souvenir? Oke mpe prison, osali neti mwa ba une semaine, 2 semaines, ovivre mpe somo ya prison. Mais nga nakenda, nasalaka mokolo moko. Donc pour dire ke naza vraiment na mauvais souvenir te, mpo Nzambe azalaki kaka mpo na ngai mpe azalaki na ngambu na nga. Bato banda oluka bakweyisa nga, bato banda oluka barendre nga, baloba ni vie difficile quoi, bacomprenaki ke Nzambe mpenza azalaka na ngambu na nga, mpo kokende prison, kobima na jour moko, esalama te depuis histoire ya musique et depuis histoire ya kokanga bato ezala na média. Soki oke prison, obimi mokolo moko wana, fozala musicien. Ezalaka na bato bazalaka derrière mpona ozalaka musicien, po talaka bapele lela wana ezalaka ya jete. Donc voilà, na mauvais souvenir te. Ok, mais bato mosusu bakanisa yango ezala mauvais souvenir na yo. Ezala mauvais souvenir te. Na humilia te. Bato balukaka bahumilie nga, mpo nga nasalani na humilia bato? Nga bato nga bayebaka kaka fo bakanga nga. Wana eza humiliation te. Tout le monde ayebaki fo bakanga ye na makambo azoloba. Nga mpe nayebaki fo bakanga nga, na banda koloba yango ti awa mpe boya kokanga nga, boya na bapreuve nyonso, po ntongo tokuta, tosala nini, tosamba. Na banda koloba yango na télévision. Non, eza humiliation te, mpo nayebaki bakokanga nga. Siko bato oyo bayebaki bakokanga nga, baofaire chier nga, nga nde na humilie bango, po basala yango te. Bakanga yakola, asala combien de jours? Omoni nga siko nasali combien de jours? Donc voilà, pour dire ke nga nde na humilie bango. Eza bongo. Voilà. Merci beaucoup en tout cas, éclaircir biso to comprendre bato balingaki bahumilie Mura. Nga nde na humilia bango. Omonaki Marinate nde alela na télévision, nga nafunda moto, bakanga ye, mais tosamba te, babimisa ye. Eza humiliation, surtout yo mwana mwasi na mabele, ofundi mutu mpenza na leta, bakangi mpe moto yango, bosambi te, abimi. Humiliation ti. Ntango mosusu convocation oyo ezalaka kaka. Eza te. Nga nabima na kite, nga na kita na dossier, nazala na ordonnance ya main levée, nakozonga sur la même dossier wana te, impossible. Et surtout nakutela en prison, impossible. Voilà, merci beaucoup Moura de la presse. En tout cas, tout comprendre que 2024 na Moura elekaki bien, vraiment à répondre biso elekaki bien. Moura de la presse, ozwa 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 comment opona osala choix na yo ya kodéfendre sœur na yo Sila Bisalo oyo auti kofêter 5 ans ya SB na ye? Esali yo ndenge nini? Elo ebandaki lokwa lisano, ebandaki lokwa baje, lelo 5 ans avec réussite, esalaki yo ndenge? Déjà, félicitation na SB, félicitation na babakuku nyonso oyo bazalaki wana du début mpe na likambo yango ndenge ekoli boye. Bafélicitation na bino, joyeux anniversaire na SB. En tout cas, esalaki nga bien. Soki nakoki koloba ke ezali likambo moko ekwa lisano nde oyo olobi, mpo na nga déjà ezali lisano te, parce que s'il aza grand, mpo awuta déjà na cour de grand. Na cour de grand wana ezalaki groupe Salongo, esika tomona bamama Bomengo, esika tomona bapapa Dudu mpe ya son âme, esika tomona bamaboli, bamama Linga. Moni wana eza cour de grand, balipati, eza baklasse moko boye oyo lelo na maboke na biso ya lelo bato bakómaa na baniveau wana te, mpe toza mpe na bato yango te. Toza mpe na bato yango te. Déjà Sila lokwa asa utana, aza kaka image ya grand, ya bagrand oyo bazala déjà wana. Bato bazoya lelo mpona kobunda basala nkombo nde bamama wana, neti mama alinga tourna lisusu te, mais nkombo efandi, eza kaka. En tout cas, je pense pas ke bakóma na baniveau wana. Preuve ane, bato oyo bake ofanda na bapoto, ozoka mo bazokana susu ese na baminiature, baomatisa bango lisusu. Donc pour dire ke baosalaka mpenza bakombo wana te oyo basila basalaka à l'époque. Déjà azala grand. En tout cas, œuvre na ye to initiative azwaki ya kobanda koproduire, biso tomonaki yango ezalaki nango na difficulté te, po ezalaki na facilité, parce que aza non na kati ya maboke, aza nkombo na kati ya maboke. Elelo nkombo wana mpe esali différence. To comprendre ke aza mpe ndenge moko te na bacollègue ne nyonso bandaki kose prétendre ke baza ndenge moko. Nayebi te so ozo comprendre. Je comprends très bien. À partir ya grandeur na ye wana, elakisi biso ke mpe baza mpe ndenge moko te na bacollègue ne nyonso wana oyo mpe basalaka baguerre kaka na ye. Ozomona, preuve ani, auti oteka 5 plus de 70 000 cas na streaming. Na streaming. Oyo du jamais vu depuis maboke ezala maboke. Oyo Belve osala te wana, faut toloba vérité. Ursila osalaka yango te. Ah bon? Pape Lobaka osalaka yango te. Oyo limité bango. Non, Bana basala. capacité wana te. Basala, nga napesi opinion na nga. Eza opinion na nga. Basala, so bakóma na capacité wana, basala yango, baprouve biso. Esalamaka te mpe kozalaka te. Ozomona, donc alakisi biso déjà grandeur na ye. Donc c'est une grande dame, c'est une voilà, une grande star na kati ya Méga star. maboke, méga star world. Aleki presque bato nyonso ya maboke na célébrité. Le preuve ani, aza la star oyo azalaka na bafanatique oyo bazalaka actif. Aza na bafani oyo aza na bafani oyo bazalaka presque partout dans le monde, oyo esalama te na maboke depuis maboke ezali ya groupe Salongo ti tokomi lelo. Mais tomoni mpe na TikTok bakocompare 5 ans ya SB, bazocompare yango na 5 ans ya Bela Production. Donc tomona comparaison, nayebi te yo soki ocompare ba 5 ans wana. Bacompare ba 5 ans? 5 ans, 5 ans ya Bela Production ndenge elekaki na 5 ans ya elekela ya ya wapi? SB. Balekaki, bakende liboso prière, après akabulaki na bauniforme, bake prière, après bazongi na restaurant. Boyo faut basala ngo mambo ndenge moko. Est ce que Sila na niveau kosala mambo oyo Belve asalaka? Non, Sila mpe na niveau kosala mambo oyo Belve asalaka te. Oyo ezali sitoche. Ntango ozofêter 5 ans, ezalaka événement, faut kopréparer yango. Bokosango lokola teke bana bake école, bolati bango uniforme, bakei, bayembi, récréation, balie, bameli. Non, faut bosala yango propre, parce que eza événement oyo ezofaire partie na carrière ya motu. Donc 5 ans de carrière, 5 ans d'existence, 5 ans de succès. Bomona yango ntiaka te. Asali 5 ans d'existence, 5 ans de carrière, 5 ans de succès. Bato batalaka ye, bakonsomaka ye, abetaka banombre de vues ebele. Donc eza eloko moko boye, ntango azoluka asala yango, faut asala yango na propriété, asala yango ezala événement. Ntango bato bazoya, basentir ke baye événement ya star. Ocomprendre? Vraiment. Donc voilà, eza bocompare, Sila aza na niveau basitoche te. C'est ça. Sila aza na niveau Aza mpenza na niveau basitoche te. Basitoche te. Nalandi ex camarade no, mpona pour ne pas kotanga nkombo ne, azoloba, alobi ke faut topesaka merci na Bela Production, parce que eza grâce na ye moto apesaki Sila mposa wana ya kosala chaîne, ye moto atindaki ya kosala chaîne. Donc soki bofêter 5 ans, il faut to remerciaka mpe Bela, parce que aza kofaire Te, ye partie. azalaki zengi. Kosita kutu question ya moto wana te. Ye aza kizengi, en fait aza na problème ya mental, aza na problème ya intelligence, aza na problème ya sagesse. Na place azwaka batemps ya koya kodefendre motu oyo, yo na motuna oza motu vide wana, mayele ya kodefendre ye te. Okoluka ata mwa cours du soir mwa, ozokende koapprendre, oapprendre mwa intelligence moke, oyekola mwa, opusa sagesse no ekoma mosika. Nauta koloba yango dernièrement na émission moko tosala ya suka awa. Nga mpe nakoya influence oyo Clark longwa na Nouchka, afongola chaîne. Après avoir kofongola chaîne, oyebi te ke kofongola chaîne ezalaka mpasi. Fo oluka baabonnés bana de zéro ti okóma na nombre ya baabonnés oyo esengaka mpo okóma monétise, mpo balanda yo mpe batala yo. Yo kasi ezalaki apport ya Bellevue, moto esalaki baabonnés bamata mpa Sila to bato banda kolanda Sila mpo na Bellevue. Non, opesi nga idée, eza cop. Ah masa e fongola chaîne, hein? Tala makambo ndenge ezokendelekende. Mais mpo chaîne etelema ti akóma na niveau wana, akomisa mpe 5 ans, bato balandaka ye, aganye mpe population. Oyebi, bakizenge ebele baza bacommunicateur presque ya Bellevue. Ah bon? Parce que soki eza idée mpenza Bellevue moto apesaki Sila, ndenge bolobaka wana, hein? Nde bokomisaki fo Sila azala esclave ya Bellevue. Mais pourquoi pas Sila Bellevue aganya audimat oyo Sila aza nango? Falaki aganya yango, azwa mpe bafani oyo Sila aza na bango, baza mpe bafani na monde entier, parce que Bellevue aleki na Poto, alekaki na Bercy, mais Sila aza la seule star congolaise oyo aleki, aniati makolo na Tour Eiffel, bafani baye, basaleli ye balive, bafani babineli ye, oyo etikala kozala te. Mais Bellevue ota kokende Poto, alekaki na Bercy, aleka Château Rouge, alekaki na Bercy. Ozo comprendre? Ouais, Bellevue. Donc pour dire que makambo bolobaka wana, rien à voir. S'il azala déjà grand liboso ya Bellevue, soki Bellevue apesi ye conseil ke fongola chaîne, oui, afongoli. Mais bapo chaîne ekóma nde eza na port ya Sila, po chaîne etelema ndenge etelema, etelema mpo na Sila et non mpo na Bellevue. Etelema na baeffort ya Sila na grandeur na ye autaki na wana groupe Salongo, apesi lisusu le meilleur. Nde omoni akoma nde akoma nde aza wana. Alors que soki ezalaki bongo, Bellevue mpe akóma na place yango ti akóma, mpo tondimaki ye moto aza formé, mpo balobaka nganga ata formé mwana na ye, atikala toujours na secret deux ou trois ya ye moko. Bongo Bellevue, basecret yango nyonso yo osisaki yango ndenge nini? Yo formé bato bani basecret sili? Vraiment. Yaya. Voilà. Donc faut ozala zoba, ozala moto otanga te, illettré qu'il est, mpo oya koréfléchir na manière oyo ya koloba yango na télévision. Donc voilà. Merci beaucoup, Moura de la presse. Tokokoba na biso 5 ans ya SB, tokokoba na biso. Mais avant de continuer, nalinga totala vidéo moko oyo, parce que tomoni bazotage Mam Sisila mingi. En tout cas, tomeka mpe omeka mpe koanalyse yango, soki ezoloba nini to elakisi nini. Osepeli otala, pardon. Tala eloko malamu tia na internet. Soki okei na bacommentaire, okutaka bacommentaire bayebi yo te. Félicitation baninga no mwa ozwa eza te. Biso eloko malamu tia na internet. Soki okei na bacommentaire, okutaka bacommentaire bayebi yo te. Félicitation baninga no mwa ozwa eza te. Tala eloko malamu tia na internet. Soki okei na bacommentaire, okutaka bacommentaire bayebi yo te. Félicitation. Eza bassesse. Merci beaucoup. Eza bassesse, parce que yango moniki maboki na biso etikali limité. Po si je comprends bien, akende yango na contexte nde Sila auti koteka na streaming. Voilà. C'est ça, non? Donc bacommentaire bandeko na yo, soki bacollègue na yo oyo ya bato oyo ye azoloba, ya bato oyo bayebi yo te. Donc ya bato bayebi yo, moyen bacommenter eza te, po bokende bango wol. Mais eza bassesse. Yango bokufi pauvre, ebele bacomédie bakokufa pauvre, parce que makanisi eza te. Déjà na streaming boye, soki moto ateki image na ye ndenge Esila alekaki wana, par moto ava kota fa futa 10 euros, ateki plus de 70 k, eza na aza na combien? Eleki na YouTube ti. S'il ateki plus de 80 000 dollars, 70 000 dollars na mokolo moko, na espace ya 24 heures, est ce boya mayele ozo raisonner? Omoni yango, nalobaka ke tellement bacomédien baza mitema mabe, bakotikala koavance te, parce que balingi koyekola te, balingi koapprendre te. Eza eloko mosusu, soki moninga abimisi yango liboso, boluka bokangama na moninga wana mpo boyiba mayele ya moninga wana, bino mpe bobénéficie, et non bojalouser ye. Na place botuna Sila okomaki kuna ndenge nini, sala biso mpe ngolu mpo biso mpe tosaute étape oyo. Ozo comprendre? Mais bino bobandi koboka bajeton, bobandi koloba na place bofélicité moninga akotisi plus de 70 000 dollars na espace ya 24 heures. Yaya. Tobenga yango eza jalousie. Yaya, eza ntiaka te. Plus de 70 000 na espace ya 24 heures, bato ya stream wana. Bafélicité Sila, bomona ye nde bapostaki te. Oui, oui. Ezala te. Sikoyo Sila aya na combien? Bato wana baa na pourcentage ya combien? Sikoyo soki bobandi ke bokotaka maboki na bino, sikoyo banda kokota na streaming, bato basomba yango na streaming, bobénéficie. Bokufa so bapauvre te. Eza bastratégie yango nalobaki ke il faut tobanda sikoyo koyeba grandeur ya mutu na mutu. Ndeti nga, soki mpenza Sila, nakopesa mpe conseil. En tout cas, atika nao maboke na YouTube, mpo YouTube yango bakoma owela yango mingi, hein. On dirait YouTube ekoma osala lokola, hein, bato mosusu bamona baza bagrand na YouTube. Ok, na YouTube eza eloko te. Na YouTube ozwaka bamiettes. Ese bambongo baivoirien bakotaka na YouTube, biso okota yango? Ivoirien akobeta na espace ya 24, abeti 2 millions de vues. Biso tobeta yango na video moko, mpo biso tokontaka 100 k, 100 k, 100 k, 100 k, nde tosala yango 1 million. Mais ivoirien akobeta 1 million de vues na video moko, biso tosala yango bozwaka te. Donc nga kutu, nga mpo na nga, asila na baniveau akomeli, Sila te kaka bamaboke na streaming, toyaka na biso kotala kuna mpo olakisa biso mpeke ozaka grand jusque là, mpo motu mpe akokani na yo te. Olakisa mpe kaka bozalaka mpe niveau moko te, mpo tembe yango mpe esilaka libela. Tembe yango esilaka libela. Oyebisanga na maboke nanga aza niveau asila etangelanga, kasi nga mpe na banda kopesa baargument nga aza niveau asila na maboke. Aza te. Namoni te. Omoni te. Namoni te en tout cas. Voilà, mboka de la presse amoni te. Mais papa eloba, yebisaka biso ke na bani oyo aza la plus riche, atengela biso Makalunga, aza na école, biloko ya biloko ya bongo. Kozala na école eza kozala riche te. Richesse eza baekole te. Richesse eza sagesse na intelligence oyo Nzambe apesi moto. Yango esalaka ke moto akóma riche. Ozo comprendre? Est ce que na minute oyo tokoyoba Makalunga aleki Sila na mbongo te? Yo moko fandaka aya na pose yo question te, salaka examen de conscience ndenge ofandi wana. Est ce que Makalunga aleki Sila na mbongo? Alors yango nabiki, bacongolais baza na raisonnement bête. Très très bête. Mpo école ekoki kosala motu asurvivre, ase débrouiller, mais ekomisi ye riche te. Mpo ngai naza na maafulutu mpe aza na école, akóma riche na école te, akóma riche na école te. Balelaka kuta mikolo école yango mpe ezofuta te, etu etu bazolela mpe aire moko. Oyo école ekokomisa moto riche ndenge? Sagesse na intelligence nde esalaka moto akóma riche. Moni baniveau bamama Kalunga bakomeli, soki mpe bapusi su sagesse mosika, bakóma bagrand, bakóma misika. Batekaka daya na bashekoko wana, asali kombo, elongi ekei, etekami. Oyebi combien de personnes balala na shekoko? Sikoyo so Makalunga akoti na shekoko na streaming, akota combien? Eza likambo ya intelligence. Bongo teke esila otape ka fort, malgré bayaka koattaquer, malgré bayaka kocombattre ye, aoleka kaka bango ti makanisi na sagesse azobenda yango mosika. Aza na vision. Vision wana abandaka yango dès le début ya carrière na ye. Soki baninga na ye bapesaka ye chance eke bazala ensemble, lelo maboki na biso elingaki évolue. Bolinga bomona ke maboki échange, tokomi na maboki moko développé. Oyebi combien de personnes balandi Sila na streaming? Oyebi combien de personnes oyo bakoti batala nani yango abouge streaming na espace ya 24 heures, ateka plus de 70 k na bainiedo batali ye, à l'exception de personnes, ok? Na bainiedo batali, mpo eza makambo eleka ya internet, eza so makambo na bino ya YouTube te, etikali ya communauté na bino te. Oyo eza communauté mosusu, communauté internationale, mpo ebouge ti. Star nini yango na Congo abouge se ateka plus de 70 k na espace ya 24 heures? Abouge nde aza bo ate histoire etikali, ekei mpe etamboli mpe ebeti mpe banigérien, baivoirien mpe babeta liso ne eza star moko ya Congo ateki na streaming boye plus de 70 k na espace ya 24 heures. Ebouge ti mbala nsima bakoluka mpe basala collaboration na banigérien oyo na baivoirien, parce que bamoni ateki. Soki idée wana oyo Sila banda nango dès le début ya koya na mwa maboki, ezala mwa professionnel. Soki bandeko na ye baccordaki, bapesi chance wana ke na place bacombattre ye te, mais lelo maboki elingi ezala mosika. Lokola balukaka kocombattre, omoni teke bato nyonso bakombata Sila dès le début ya carrière na bango et dès le début ya carrière na ye, bango nyonso bazonga nsima. Kaka Sila moto aza level. Bango nyonso bazonga nsima. Yaya, tosala semblant te, tosala mpe baje te. Bango nyonso bazonga nsima, Sila level. Ok. Voilà, merci beaucoup de la presse. Bah, bon séjour à Mams depuis Paris. Bon séjour avec à Michou Mbele, oui. Et ça nous dit Bon séjour aussi à Michou. En fait, bana baza na mokie. Soki oza na bana, ozo encadre bana, faut te bango koluka mbongo. Faut te bango koluka vie. Bamabala eza baaccessoire, parce que na vie actuelle ya lelo, libala eza so eloko moto akolenga te. Mwasi, ezala na mbongo, ozala na position, okuta mpe na mobali moko boye aolinga kos'accrocher no parce que akuti oda na position. Soki okomi kobalisa bato, bibaliseli, abalisa na mabala mpasi mpo ka oprouver baninga noke nga bala nga babalaka, bakofinir lokola mwana oyo. Komona nani oyo auti obala ya suka? Komona nani mwana oyo abelaka, auti kobala ya suka, oyo akenda libala na Braza? Na Braza na Nabosani komona ena oto otanga yango. Lucia, Lucia. Eza soki Lucia, soki nani oyo kaka auti kobala libala suka oyo. Oyeke libala ne ekufi ti avivre jour libala te, parce que ezalaki eloko banda osala mpo baprouver bana SB ke biso tobalaka. Bana SB baza bapots de fleur, mais pourtant bobosani ke bana SB baza nano makanisi na bango eza mosika, baovise loin. Mibali oyo bakokutanaka na bango bakocomprendre ke bakutani na basi oyo bazofonctionne déjà, mpo mobali moto akoso te. Na monde ya lelo ekomi intérêt. Mobali ntango azoya kokuta mwasi, fo akutani déjà na position po yeba ye atia position na ye. Soki kaka mobali abandi de A à 0, ya libala neke mosika te, 3 mois. Il faut équilibre ezala. 3 mois ekende yango mosika te. Mais nini oyo esalaki mabala yango oti? Bakanga ye mama ya bango ndoki. Babaki mama ya bango so apesi bango bambongo mabala, soki alwele bango, basali ndenge alwaka wana, mabala na bango ebumelaka te. Lisolo mpe ebimi kaka na tournage kuna ti po eza na film oyo afalaka bala mikolo oyo kuna ya kuna. Mama mpe alobi te: ngai mikolo na opesa su cotisation te, nakoyaka na kado lokola moto nyonso, lokola boyebiki nga so nasali para monene, mabala na bino ekufaka. En tout cas, cette fois-ci nakoyaka lokola moto normal. Donc ye moko aréalise yango? Oui, aréalise yango bongo. Oh là là, oh là là. Vraiment, ça fait mal. En tout cas, heureux mariage ya bato nyonso bakobala. En tout cas, mabala kitoko. Ndeti bagele ba petite fille bongo, obala, owela kobala avant boye, pourquoi? Nani? Ndeti oyo auta kobala wana, oyo akenda libala, eza petite fille, bobalisi kaka mpona oya oprouver ke bana SB babalaka te, bana SB baza boye boye. Mais pourtant bobosaki Micho ake 23 ans, so 24 ans, elle a encore, aza encore akobala mpe na 27 ans, 26, 26 akutu te, mpo 26 ape aza mwa moke, ba 27 à 28 ans. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, Mora de la presse. En tout cas, Moussala Kitoko, Moussala Kitoko, na bino boko Moussala Moussala Kitoko. Mora de la presse, lelo oyo affaire ya grande sœur na ono la Madiga na ya kilo kilo, to moni zongi et matie ke zongi boy na boy o akomi o a répondre, mais ko expliquer biso qu'est-ce qui se passe pour bakoma susu na niveau oyo? Bon, en fait, affaire yango ezali likambo ya makambo ya mbongo oyo ya baniongo. Bon, eza mpe niongo te. En fait, ezalaki likambo oyo bapesaki moto aka na moto service, sauf ke nene akomai na badifficulté nde esalaki esala mwa mbeba moke ndenge ekomi wana. Mais biso nyonso toyoki na monoko ya nene, alobi ke aza prête ya kozongisa mbongo ya Noela. C'est parce que asengaki audience ezonga na justice ndenge babandaki yango, basilisa yango mpe kaka na justice nde akendaki kolamusa dossier. Bon, nayebi te baangle oyo esali ke sœur na biso Noela azwela yango. Bon, en fait, toyebi te. En fait, tomoni kaka likambo moko s'enflamme. Biso toza vraiment na mambo ya koloba te, mais ce que biso toyebi eza ke nene alobi na biso ke akomi na point azongisa mbongo wana. Soki eza bongo, en tout cas, gloire à Dieu. Baluka batraiter yango à l'amiable, parce que bazalaki ba sœur na petit na ye. Ozomona bafanda, balia, bapasa babon moment. Donc likambo mosusu ekomi déjà boye, bayeba kos'apaiser. Donc voilà. Mais tomoni demeure aleki ayosisa biso le contraire. Tomoni ekomi entre ye mpe susu na nene ya makambo oyo ayaki koloba. Nene alobi ke eza ya lokuta. Ye alobi ke soki bazongisela nene ya passeport, batika ye, parce que ye moto asengelaka epai Noela Madika, ye moto asengelaka nene ya pardon, aza na mwana, bakoki kofaire souffrir ye te. Koto mpe nene alobi, aleki alobi ke makambo nyonso demeure alobi eza lokuta. Bon, wana ezo engage ke bango mibale, parce que bango mibale bayebi vérité. Nga nayebi na nga makambo yango te. Na mokolo yango, soki mpe ye demer balakisaka ye passeport, nayebi mpe te. Ye alobi balakisaki, nene alobi lokuta. Soki tondima nani? Donc eza ngo makambo na bango, eza mpe badossier moko tokokota te, parce que eza badossier oyo eza na justice. Mo badossier ya justice bongo, basimba yango mpenza mingi te, mpo nyonso ezolandela, bazolandela, tout est calculé en tout cas. Merci. Faut kopesa conseil na les deux sœurs na yo, parce que Non, conseil eza baboma moto ti nene alobi akomi prêt. So akomi prêt, il faut abenga sœur na ye, basolongo à l'amiable eke nalingi nazongisa mbongo, as'excuse pa sœur na ye. Après bakende yango na procédure ya justice, po dossier ezalaki déjà na justice. Ata bakosola yango à l'amiable boye, faut bazongaka na justice, po justice faut ekata likambo. Nene mpe asaki te. Voilà. Voilà. Merci beaucoup, Moura de la presse, pour le conseil au PS na DCR na asiki kokuma. En tout cas, toluka mai déjà ekweyaki, moya kolokota yango te, toluka kimia en tout cas mpo makambo eleka bien, parce que c'est déjà la famille, c'est déjà la famille. Tozalaka famille, totambolaka, tosekaka, toliaka. Donc soki problème eza, toyebaka ndeni ya korégler yango entre nous, ekozala mpenza bien. Moura de la presse, Moura de la presse Mbila, en tout cas mikolo oti koleka awa, totalaki ndeko na yo mpe Karine Mokonzi, sortie médiatique ne mpona Sila Bisalo. Ojejaki yango comment? En fait, na bato ebele mpe batage ngai: bokoko répondre Karine te, bokoko répondre Karine Surtout te. Moura, batage Ngai mingi. Oyebi, toza na bazoba ebele na communauté. Ce qui est sûr et clair, Karine soki asimbi Sila, c'est parce que alingi asepesa motema Bellevie, vu que Bellevie akabelaki ye mbongo. Nayebi te soki okoma ozomona sikoyo na histoire oyo tobundaka nani, Sila na Bellevie ti. Soki moto aye kofinga Sila, na calcule moto wana to na kocalculer bango Bellevie? Tozala sincère. Mpo soki mpo Karine asali mpe kaka mosala oyo biso tosalaka ya kodéfendre Sila. Soit ke ya Karine bafuteli yango mbongo, biso tozwelaka na biso yango mbongo te, tondima todéfendre Sila bongo. Soki batake Sila epa bato ya Bellevie, biso toye toatake Bellevie bongo ti. Bongo. Sikoyo neti nani, Karine asimbi Sila boye, yanga nini naya kofingela Karine? Na okenda mokonzi ne mpo Karine alobi bien ke Bellevie apesa ye mbongo. Boyoka te, boyoka te. Abengai, atindeli quelque chose mokolo anniversaire, boyokaki te. Donc c'est à dire ezaki asombi déjà motema Karine. Est ce que Karine aza posila buza mpe mwa mayele? Toza na communauté bazoba ebele. Donc soki Karine aye kofinga Sila, yanga nini nasimba Karine oyo bozobanga Karine? Mpe namonaka Congolais aza zoba moko comme pas possible. Nga na Karine touti na rando awa ya makasi na fin ya 2023, rando ya makasi, bato bamonani na coinsa Karine, tobeta mpenza, babengaka Ukraine na Russie. Rando wana ezali kaka so topelisi, nga na live koto, Karine mpe aza na live koto oyo. Tozobouge réseau sociaux, bokata bato mosusu na page te, kaka nga na Karine. Bomona rando wana te. Elelo Nzambe asali ngolu, rando yango esila nango, tokóma kopesana ata mwa mbote. Sikoyo soki ye aye kofinga Sila, yanga nini aye kofinga Karine? Mpo toza na barando na biso tosala déjà, esila. Soki ye afingi Sila, c'est clair na oyamba mo na attaquer Bellevue, mpo ye mpe ayebisi biso ke Bellevue moto apesi bon. Donc Bellevue aconvaincre ye po afingela Esila. Et alors, qu'est-ce que j'ai à voir avec Karine? Voilà, rien à voir. Donc c'est ça, rien à voir. Donc soki kaka eza bongo, nakoya koattaquer Bellevue naataya na spécial live na kosala lelo na pokwa, si tout va bien, oyo nakoattaquer uniquement Bellevue, parce que azoconvaincre bato, azofuta bato mbongo baya kofinga Sila. C'est clair et net. Olie boka, ah, Nzambe epesa bakongole mayele. Oleki ata Karine asalaki émission, bobandi kobenda mayele na bino, bobendi makanisi na bino. Ah, seke mpenza makambo balobaka ya Bellevue ezala ya solo, po biso tolobaki Bellevue anakofuta bato mbongo mpo bafinga Sila, boboya. Mais Karine lelo abimisi ngo na mpwasa. Olie bofandela ngo analyse boyoba, oh, donc ezala mpenza makambo ya solo, apesaka bato bambongo po ti ye apesi ye mbongo wana, eza dit à quoi? Ah, allez-y comprendre. Donc voilà, j'ai rien à voir contre Karine. Soki ebongo biso kaka Bellevue, qu'est-ce tosala mosala mwana bademere? So demere aye kofinga Sila, nga mpe nayeba mo yo Bellevue, hey, hey, bacommunicateur na yo babouge, ezalaka bongo te. Ah, donc À voilà. la guerre comme à la guerre. En tout cas, bata mokili, eh? Parce Normal que kaka. comme lokwa chantage moko boye, bozokoka korépondre. Te, toza eloko Bokokomprendre torépondre Karine te, te. mpo nga déjà na Karine tosala rando ya modèle nyonso, nafinga ye nyonso na koka kofinga. Naya suna eloko naya na mafinga sika na kobakisela ye te. Naya na eloko mpe ya sika na koya koloba susu na ye te, mpo tosala rando, nga na Karine tosali rando so ya 4 ans. Tofinganaka kaka, tofingaka kaka, tofingaka kaka, tofingaka kaka. Siko ya sika nini nga na koya kotake su Karine? Ekomi monotonie ti. Ye ayeba azofinga Sila, nga mpe nakei mamona directement mpe baevi. Donc voilà. Ya sika nini ngo na oyo oloba ya Karine? Mpo alongwa mpe Kinshasa yango kala, asaka vini na poto, nga nazala na Kinshasa. Ya sika nini nga na koyeba ya ye oyo na koya kotake ye? Ah, bakongole, bobenda mayele na mosika, s'il vous plaît. Bolongwana na babêtises wana. Voilà. Eza bêtise. Bakongolais, topusa baréflexion na biso mosika. Nde moko alobi ekozala be Karine mpe mokonzi na video naza koreko bien, bazala mpe na ngambu ya babakuku, babakuku mosusu basiliki mpe babi toza kodésabonner kuna epa Karine Mokonzi. Eh, wana eza babakuku oyo bazalaki bachinois na ye, bazalaki mpe babakuku, bamoniki bapropos na ye, bapropos teni ezalaki en tout cas bien te, parce que côté oyo nani, Karine alobi ke Sila abengaki ye, Abengaki akotela ye. C'est archi faux. Est ce que Karine aza pouvoir osala rando ya maboke koleka ngani nasalaka rando? Mpo Karine aza na barando nasalaka, asalaka barando na bamisi, ekendaka kitoko, world ayebi nde amemaka bango, mpo akola na monde ya musique. Biso sikoyo tofai na maboke. Toyebi rando maboke ndenge ezali, toyebi ba quatre coin nyonso maboke ndenge eza. Ese ntango wana ya kobouge bato ya maboke, Karine nana akokoka koya kosala rando wana ezwa na turbulence wana? Oyebi ngai na bougeaka bato ya maboke. So osila atiki nga sote, nga nayaka bouge mpo ngai nazalaka lokwa éléphant. Moko banda olukanga, tanga nga balukanga na bamatraki, bagaz, bakanga nga, baobeta gaz, bazobeta matraki, bazotia boye mpo kaka bakenda nga. C'est-à-dire nazalaka éléphant. Excusez, oyo Belvi moto alingi akanga na Oh là là. Nazalaka éléphant mpo na bougeaka. Ese bato nyonso banda kokanga na makambo ya maboki, nani yango bakanga ye lokola nga? Yo nga kokanga na ngai ealerte bakonzi ebele. Oyebi combien d'appel ya bakonzi oyo babengaka na dossier na nga? Eh, nga bakanga nga lokola motu baokanga ndire politicien. Sikoyo eleki na bato oyo yango jeune oyo bokangi ye boye aza nani? Bato babenga en désordre. Ekoleka boye te. Babelela bakomi bagénéral, boyoka te, boyoka ye nana te. Malgré ya na ngai atianga suka, abelela bakoma bagénéral, général abelela, koma général ngo nani, général Ndawel, boyoka te, abelela bakoma bagénéral nyonso, ebouja, sango ekenda. Nga na bouja ntina bamagistrat na baprocureur. Oh! Sikoyo Sila atiki nga, asote mbamo, akepa Karine. So kutu nga Sila akóma na niveau kobenga nga te mpo ayebisaka ke muro ofandi ozokotela nga te. So atiki nga, asote, ayebi Karine oyo azala koenregistre bato banda abanda carrière ya vie na ye, basalaka yango ti lelo. Abengi Karine, okocomprendre te ke Karine asalaki mpo asepesa Bellevue. Ntango mosusu mpe mama Cécile aboyaki no kobenga parce que aboyi ntango mosusu voice ebima. Tika, nalobi Sila na niveau wana te. Est ce que Sila, mpo bato bakotele, fo bando obenga bato na téléphone? Combien de personnes Sila aza na bango? Sila na bato maboma nyonso ya mokili. Sila aza na bato baza maboma ya mayele ndeti ngai, liboma mayele, intelligent, nayebi kosala analyse, nayebi koclashe, nayebi makambo nyonso. Abe na bazoba oyo baclashaka ya mabe. Soki aclashe awa, mokili ebouge. Asote mbamo, akei yaya, tika ko. Voilà, to comprendre ke ezalaki wana, ezalaki alingaka asepesa Bellevue. Na comprendre ye parce que ayebi ke Bellevue asolisaki ye kitoko, mpo biso toyebi, biso toyebi Bellevue, on connaît la maison, toyebi ndako wana très bien. Nde eza boye, Bellevue atindaki mbongo na 5000 te. Oui, soki otalaka, batindeli yo mbongo moko boye, ofandi boye, mwa 1000 mwa ekoti, il faut osepesa moto wana ti. Ye mpe asalaki mpo asepesa motema Bellevue. Mpe je pense qu'après émission azwaki soki mwa 5 se elandaki. Likolo nango lisusu wana, Miliki Arieta. Miliki Arieta mpenza, Arieta Mélanie, Miliki na problème te. Mama kuna azokota mbongo na shosho. Voilà, merci beaucoup, Moura de la Place. Moura de la Place, nous éclaircir, biso to comprendre, to comprendre où c'est passé qui, parce que le olobi, en tout cas, et que les pères nana na ya bola pa lobaki yango confirmer biso biso ki na Karine Mokonda asaki bongo parce que ezalaki na mbongo moko eyaki, elekaki par nene ya nde komi epa na ye. Yo mpe so oyo koconfirme biso. Eza bongo. Nasi nalobi, biso toyebi ndako wana nde etambolaka, eza ndako na biso ti, c'est notre maison, toleka wana. Yo kasi mwana oyo aleka biso, toza lokola bana oyo ozali na ndako ya papa na mama, oke sikoyo libala, moto akodirige aza lisusu te. Mais oyebi ndako na biso, bakatelaka moto fufu, fufu ezalaka na 2 cm boye, mwa mosuni moko boye na sani. Oyebi na ndako na bino nde ezalaka. Donc soki baobeta liso ya ndako na bino, ekoetone yo te mpo oyebi ke ndako wana ezalaka bongo. Donc voilà, ça se passe comme ça là-bas. Voilà. Mais moko de la poste, ndenge bobimisaka basecret ya ndako bozalaki, nde boyebi ndako bien parce que eza nzela oyo boleka wana, ezala mwa teke eshokaka bango parce que bozodévoile basecret na bango baza nyonso. Mitema mabe. Omoni, tosala barando oyo eza loyal. Tokota na barando te oyo ya kodétruire motu. Rando loyal eza bien, kosala critique na bastar na bino, po critique esalaka bien, etombolaka bastar. Mais soki ekomi ya koinfluence bato nyonso bazala po yo mpona kodénigre motu moko boye, soit ezosala ye bolamu, nde bolobaka reconnaître bolamu wana te, ekomi mabe ti. Eza mabe. Bolinga bokitisa moninga oyo mpe aza na ndako na ye, aza mpe mère de famille, parce que aza na bandeko, aza na baleki, aza na bayaya oyo mpe badépendre ye mosusu na ye. Bino bokoya kokitie na facilité bongo te. Kandi bino mpe bolukaka bosala bato bolamu ndenge ye mpe alukaka asala mpe bato mosusu bolamu ya mosusu ya famille na ye. Ok, et alors bosala yango bongo ndeni? Yango tomonaki ekoma mwa hein, motema mabe moko ekoti, mwa injustice moko boye. Yango toyeba, non, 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 pas jusque là, parce que au delà de tout, tobosana te ke bato nyonso baye kodéfendre Sila, badéfenda ye na propre volonté na bango moko. Sila abenga motu moko na telefone te ke défendre nga. Mais toyebi bango banda kobenga bato na batelefone, bazocorrompre bato na bambongo mpo badéfendre bango. Et alors siko moto yango tomona te ke esika abenga bato bodéfendre ngai, bofingelanga bato aka wana. Mais bino tomonaka bino, moto yango ye alobaka te, mais bino botindaka bato bofinga motu wana, bobe bosala boye. Ekomi injustice mpo soki ezali mpeke Sila asalaka yango, ah, tonga toloba ke non, eza ndenge na bango, seke tozala kote oyo. Lokola tomoni ke eza injustice, Sila asala yango te, vaut mieux tozala na ngambo moto asala yango te, parce que ye au moins aza honnête envers bino, bino nde boza honnête envers ye te, voilà. Mais tomonaka na télé, tomonaka na télé, tomonaka tomonaka ndenge apekisaka bato na insulte pas, bo défendre nga, bo insulte te. Nalobi ya ezela ndeti Sila. Nayeba ata mokolo na sola na ye te, zela na lakisa message, hein? Nakocapturer mpe papa na biso oetie na biso. Voilà, oui. Tala mpo yo okóma ona supprime, zela na lakisa. Nayebi mokolo na sola na Sila te, nayebi te. Tuke tosuki nga na Sila, conversation eza yale, napesaki mbote te, napesaki on dirait mbote te, na banda obela, eh? Nakomeli, nazobela, akomeli nga: "Ah bon, ah bon, Nzambe azala na yo." Ezalaki le 4 avril. Le 4 avril 2024. Le 4 avril, ozomona. Eleki oyo atiaki, natiaki ye na statut, ozomona, le 24 juillet esuki. Sikoyo oyebisa ngai, soki sikoyo moto yango atindaka mpo tofingele bato na baémission ngai nasalaka chaque jour, fo banda kokoma mura e position ndenge nini? Mikolo osali te, ozoloba te. Tosuki ngai na conversation le 24 juillet 2024. Lelo toza mwani décembre, calculer ata bazala mitema mabe ko. Biso so tobi tokota batelefone na bato nyonso balobelaka Belgique po balakisa biso baconversation, tokokuta baconversation ya butu oyo mpe basololi eza Na baconversation, kozala te baconversation ya ndeni leka, boleka bosalanga promotion. Tika. Kitoko te, eza bien te, en tout cas bochanger. Ok, voilà, merci beaucoup Moura de la presse. En tout cas bochanger, bochanger, kozala bien mbula oyo 2025. En tout cas maba bien, maba bien ezala mpenza. Bochanger, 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 kozala bien. Mais Moura de la presse, oza motu moko omesana, omesana, omesana mpe omesana mpe na bacomédien, ofréquenta bacomédien ebele. Nini oyo omonaka, particularité nini omonaka mpa bacomédien ntango ozalaka na bango? Nini oyo ntango mosusu emataka ntango ozalaka na bango? Ezalaka nini na ndenge kozala na bango? Non, bacomédien baza bato mabe te, baza na bango bien, mais baza nde na motema keto. Vi ke bamisusu bazo évolue te, bamona avancement bato mosusu esala bango bien te. Omoni ndeti lelo Jérémi, toza fier na ye parce que azobunda na maboke. Ozomona, aza parmi bato oyo azolinga mpe atombola culture, mais eza na bato bazoya kocombattre ye mpo bazomona ke Jérémi azolinga ayiba bango makolo. Mais pourtant azoyiba bino makolo te, azofongola nde maboke ezala large. Bino fo botia ye maboko na place bojalouse ye, fo botia ye maboko, parce que grâce na ye bokobénéficie mpe na gloire wana. Yebisanga, ndeti moto lokola Bellevue akojalousie Jérémi na nini? Po Bellevue tomata tokita, eza elika mosusu totala mpe boye, c'est clair et net, Bellevue aza na lokolo olongola bato awa te, akende kosala spectacle na poto, parce que aza na capacité wana te, aza mpe na point wana te. Mais so aza na point wana, akobanda yango ti poto eza mpona moto nyonso asala mpe abeta na occasion na ebari, soit aluka mwa sali moko kaka normal, akende na poto, akota bato mona bafamille bota bakota. Na banini, ata mona na mwa Dubai. Normal, tika ya Dubai wana, bato bakei na bambongo na bango moko. Ah bon? Ozo comprendre? Asala yango, tomona. Mais et pourtant Jérémie aza na tendance wana mpe aza na monopole wana ya kokende kotia spectacle na poto, bato mpe bakoti. Siko quand est ce que bolingaki bobénéficier na Jérémie? Ndeti Jérémie aza na spectacle, ainvité Bellevue. Tu vois? Place sikoyo théâtre ndenge banda kofungwama grâce ya Jérémie, Bellevue aya aye koprester na spectacle wana e esaliki bato balingaki bakota Bellevue na mitema. Mbala nsima so mpe comédien mosusu azwi mpe occasion, bakoti bino na mitema, bokosala mpe sous d'ensemble, bosangisi idée ezaka ye mosusu ya Bellevue kendaki kosala spectacle na invité Jérémie mpona kogagner audimat ya bato. Moni maboki avansaka yango, moniki bokoavance te parce que bozojalousie bato oyo baza censé mpe babendela bino un plus. Depuis maboki ebanda, comédien nini azwi idée oyo Jérémie asali? Na histoire ya théâtre mpenza eza te. Na début ya carrière boye, Jérémie aza na 2 ans de carrière te, deux ekoki 3 ans. Ya GS Production. Ezali 2 ans. Oui, 2 ans. 2 ans de carrière, nani asali yango? Aza homme à féliciter, c'est un homme fort. Botia ye loboko, bozala na ye, bozala na ye bien. Siko bomantisi déjà to ajalousie se matie komi kaka so bato bajoue pa Jérémie bouf na Bellevue, baoleka lisusu te. Peut-être bato wana baza bapropriété privée na ye, parce que te likambo na ya papa maboki propriété likambo mpe privée ya aza papa te. Ale yango Oh, est-ce ebemba. Belvi asala groupe, alobi ke oyo baza bato na nga groupe to bayaka kojouer nzonzing, bazofaire partie na groupe ya Belvi te. Bazofaire partie na nzonzing. Faut bazala partout. Soki bakóma kokanga bango, eza parce que basala baka ya kocombattre motu moko, eza sila. Lelo mpe bali babanda lisano wana na Jérémi. Moi mpe lisano ekomi obota, ekomi oya molai. Bosalaka ngo mpona collègue na bino moko boye, mpo bocombattre ye, mpo bolakisa ke bino boza bawol, bojouer kaka Belvi, bokolakisa sila ke soki bino boza te na maboke na ye, akotalama te. Mais Nzambe asalaka ke ata bino boza te, sila asala atalama. Atalama. So bolingi bobanda lisano wana na Jérémi oyo asali kaka 2 ans d'existence. Parce que bakomona Jérémi akofiche na kulutu nesila bisalo. Belvi faut asosola. Talaka Jérémi na 2 ans asali makambo nyonso Belvi asali na 5 ans. Po oh, mpe sikoyo ye aleki sikoyo na Belvi, mpo ye amemi ti bato, azolongola bato. Asali combien de voyage? Deux voyages déjà. Alongola ye bato, akende na bango Dubai, bazongi, amemi bato, akende na bango Turquie. Turquie. Oyo Belvi no asali yango te depuis asali soki 5 ans, oyo boloba soki 6 ans ya Belvi TV. Mais Jérémi asali 2 ans, asali plus que Belvi na 6 ans. Espérons ano ata mosu akosala. Te, espérons te. Ngai nayebisi bino, oyebi, faut tozalaka mayele, tozalaka bazoba te, tozala bato ofandi oréfléchir likambo, olobi ke oui, likambo oyo ekosalama boye, oyo ekosalama boye te. Na yo mo mpenza nde ofandi na so Belvi abi atya date sikoyo ake kosala spectacle na casino, aza na pas moins de 100 personnes, même pas 200 personnes bakokoma te. Oyo bayo otala ye bakokoma te. Pourquoi? Kesesala ti aza na lokolo wana te. Moto na moto Ezali akomi lokolo. Bacapacité na yo, kotalama na YouTube epesi yo monopole te ya kozala na lokolo ke soki oke place moko kosala spectacle, bato baya. Mais basila baza na balokolo wana mpo baza bato bajouaka presque, baincarnaka rôle nyonso esepelisaka bato. Aza presque partout, akotaka na rôle nyonso. Donc soki akomi esika e nalingaka ye mpo ajoua rôle moko boye, mponaki kotala ye. Eza lokola Belvi te. Belvi toyebaki ye na rôle moko ya Plere Jacques, alelaka lelaka. Soki oyebisa nga okosala spectacle nini, mpo devant spectacle okoka kobouger nde baninga babougeaka te, okoka kobina nde baninga babinaka te, mpo yo bayebi koka na rôle moko ya mwana mawa. Soki mutu nini yango akosuka na ndako na ye, akende kotala yo ndenge ozolela, afuti mpe bie na ye na malilo eza na foto, aya kotala yo ndenge ozolelalela. Et pourtant bato bazoya mpo balongola bastress, mpo bayebi ke so sila koti Baseka. esika sila kobina, bakoseka. Jérémi so aye abwaki mwa cri, bato bakoseka. Ozomona, tolongola bastress, tokende kose détendre. Donc voilà, eza likambo bacapacité ya baniveau. Voilà. Nga alinga bato baréfléchissaka. Voilà, en tout cas moko alobi alingaka bato baréfléchissaka. En tout cas ezala bien, topusa baréflexion na biso mosika e ozala vraiment bien. Mora de la presse, Mora de la presse, tokokende biso malembe malembe vers la fin. Mora de la presse, lelo oyo tomonaki série bapardon, eza sujet oyo tosolaki yango na émission soko tosalaki. Tomonaki basérie bapardon, babiju la reine bayaki bapardon, banani, bato ebele ebele, pour ne pas kociter bakombo na bango. Est ce que mo Mora de la presse de yo moko mpe boye nde tokokende na fin nene, est ce que oza mpe na motu moko okosenga pardon, oleka osenga pardon, ata mosusu oshokaki ye na badire na yo, oshokaki na art mo boyi mpo osenga pardon? Personnellement, nana moto nashoka te. En fait toshokana, donc pardon ezala automatique. Nga so nabeti ye mpe abeti, parce que bato toshokana na oyo owela osengo pardon, pourquoi? So yo kutu ozo koreconnaître te koshokanga, nga na koreconnaître na osengo pardon, pourquoi? Nga na moto nashoka te. Wana omona na yo osenga pardon aza te. Aza Po te. so okende nga na Belvi, Belvi ashokanga, nga na yo oyebisa Belvi makambo na nga voyage, mais lobi banene botai basala émission, babeta yango na télévision. Eza parmi mpe makambo esalaki voyage na nga mpe ya mosu esimba te, mpo nga nabeteli lisolo ezalaka secret. Yo obeteli bamisendi na yo, baye kobeta yango na télévision. Eza likambo ya voyage. Voyage biso na Congo, voyage en tout cas, voyage nyonso ezala baomemo bamusicien, ezalaka kaka komba. Po oyebi kutu ke ya musicien eza yango ya sur mission, okotisa passeport na ambassade, okozwa no visa. Mais ekozala kaka komba, mpo so tout le monde eza mutu nyonso Atie miso. akomi kotia miso o voyage, eza alerte. Omona okomi, kombo ekomaki bien, mais ntango okomi na kati kuna, kombo ebaluki, ekomi mutu mosusu. Tozalaki nga nao na makambo ya Gabi. Donc bato bayebaki ya Gabi azovoyage na aza komi un jour ya rendez-vous, kombo ekomi ya nani, mambala octobre, kombo ebimi deux fois, parce que eza lisolo oyo biso bato bazwa yango kaka grave. Tozala likambo ya voyage boye, toluka tobomba mpo tosala makambo wana na coulisse, nde basuka esimba. Mais yo, nga na bete lisolo nanga secret, yo obimisi na télévision, bato balobela yango, oshokanga ti so nga mpe na ye na choquer yo mabe nini? Tokosenga na bapardon mpo ezala automatique. Yo osengi, nga mpe nasengi. Soki atangelanga so nani na shoka? Yo moto oyebi, oyebi. Bato nyonso omona na clashe na télévision, toshokana, à l'exception de personne. Voilà. Mais lelo soki ya leki asengi yo Soki pardon? Asengi, nga mpe na kosenga. Ye Mpo mpe nanga aza osenga. motema olimbisa te. Nakosenga, mpo nga nayaka déjà, mpo ngai so naye kosala droit de réponse, eza deya moto asa choquer nga, nga na ye lokola yo obandaki kochoquer nga avant. Yo mpo fozonga kaka avant, ngunga mpe nazonga na nsima kaka nde nayaki. Voilà, ça se passe comme ça. Voilà. Yo ochoquer nga avant, nga na yo kosenga pardon avant ndeni te. Ka nde yo ochoquaki nga avant, yo mpo fo ya kosenga pardon avant, après nga mpe na ye nasenga mpe pardon na deuxième tour. Ça se passe comme ça. Voilà. Merci beaucoup, Moura de la presse. Le message est passé. Merci beaucoup. On a tous compris. Message à Moura, en tout cas, qui est vraiment clair dans ma propos. Ça est vraiment bien. Moura de la presse, il faudra retenir quelque chose, tout retenir dans le passage, na yo, na quelques salutations pour que tout se sépare. Bon, retenir ya malamu en fait, parce que nalobi bapoint eza très capital et puis bapoint fort. Soki moto amayele atanga aleka na bande lokola afandi, alobaka oui, naza na raison. Yango nde eza ya koretenir. Bato na choquer na bapropos na nga, bolimbisi nga, ezala bongo déjà, nalobaka bongo. Donc merci na bato nyonso balandaki nga et merci na espace oyo epesi biso temps ya kosala émission awa. Je crois omona fond oyo ozala presque mikolo mikolo tobanda koleka awa, le retrouvaille. À très bientôt, kozala disponible. Ah, eza esika bajita, eza esika bajita, eza esika batridon beye, eza esika baingénieur Bob tobanda koya kokutana awa. Donc place tobanda kosala émission eza espace moko monene, cadre moko ya kitoko ya kopema, ya kolia, ya komela. En tout cas mpe soki oza na besoin kobeta concert awa, donc village Chetemba ekomi nango mpe awa, espace les retrouvailles, bomona yango chez Toro Jazz. Voilà. Awa nde mpenza makambo ekozala somo. Donc bokozwela biso wana bainsert, otiela biso chez Toro Jazz, espace le retrouvaille. Donc cadre moko ya kitoko mpona bato nyonso baza na besoin kolia, baza na besoin koleka mopepe. Eza yango kaka na Loja na Gambela. Sur Gambela. Donc voilà. Ok, voilà. Bah, salutation na yo. Te, basalutation eza napesaki na ebandeli. Et voilà. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'était l'amour de la presse. Oh, tozaki na honneur ya koyamba ye. En tout cas, éclairci biso, a éclairci biso vraiment makasi, ça biso vraiment plaisir. En tout cas, bon, continuer toujours ko s'abonner, botala biso du début jusqu'à la fin, la façon ko soutenir biso pour que mosala oyo ekende vraiment toujours liboso. En tout cas, mes salutations à Sabrina Kaza et le choix du chef, bambote no place ozali, na bato nyonso balingaka lembinga zonga pe nalingaka bino. Et d'ici là, portez-vous bien et je vous retrouve prochainement. Bye bye.